Voilà. Mbote na bino nyoso bandeko balandi ya magazine Balobeli. Ngai wabino Ange Mpoyi na zawana na konto ya présentation ya magazine Balobeli ya moko na lelo. En tout cas, merci na bino na bapel na ba SMS nyoso oyo boko tinda nyoso boko sala pour avancement ya magazine Balobeli. Na pesi bino matondi mingi. Kola la kola muka bandeko balandi masolo ezanga kati. Na kati ya République démocratique du Congo. Lelo masolo nini na elibino bandeko balandi to kolobela lelo mwana mboka Peter Tiani o azali bongo confrère journaliste na chaîne na ye to pe DG ya chaîne na ye ba utaki bongo ko kangaye lelo vendredi et pa ya bandeko na biso ba homme en uniforme et sali participer mawa. Est-ce que et alité na moi ba kokoso moko na kati wana nde sali kete lelo ba bongo na kokangaye to sole yango pas digne de porter le nom de Tshisekedi subit des traitements inhumains de la part de service o ba ba ki bongo na kokangaye wana nani mwana mboka Frank Diongo. Est-ce que yende mutaza muto pena ko lobelelo na komba Tshisekedi o nyoso ko lobawana to sulengo vraiment mwana mboka nanga depuis son exil bipai wapi alobepe mwa mingi nyoso wana to ko developer na kati ya magazine balobeli ya mukolo na lelo na yango wana na linga imokote na lelongo na mwana mboka Ani Mbombo. Bon, mais ça n'a déjà donc chaque vendredi à Zalaka Wana pour na Oetali Mongo émission Balobeli. Na yende Torosola Bongo, Masou Nabso Mokonalelo, Azali Moko yaba communicateur na kati ya parti ya MLPR Oekumba Ekumba Makabongo na Mwana Mboka. Bienvenue Bola. Bango ba utara pa Frank Diongo na rapila rango. Balongwa, bango pa bakenda basala L. Wenge na bango, na ndenge na bango. Na yende, toye babongo na kosula, maso na biso ya moko na lelo. Kasi na ko rappele kaka ba numero ya telefone, plus 243 89 52 53 287. Tope na 90 368 72 13. Ba numero wana, e ko permettre bino bo sombitinya ou ya bino makanisi. En tout cas, toza wana po na bino toza en direct. Merci Nabino parce que vous avez belé liboso abitando Nabino matondi na mwana mboka Yoshi Wisilau mwana mboka Fia Lungela mwana mboka Doris Bokola mwana mboka Roger Baka na espace kitoko pesa na bayimboka pona ko kolobela o etali bongo e kolo Congo mwana mboka Ani Mbombo mbote nayo. Na mwana mboka Roger Baka pe na coordonnateur ya MLPR Bola bienvenue. Merci na yo na ndenge oyeli suso encore une fois de plus pour répondre na invitation na biso pe na mituna na biso totondi obotondi. Merci beaucoup maman. Tofongoli basango na biso moko na lelo mwana mboka Peter Tiani bauti bongo ko chai maboko. E pa bandeko na biso ya uniforme to pe to benga bongo ba soldat. Bon, maman journaliste, yo lokolanga, yo kuto kozala bien informé, parce que za collègue na ya musala, bisonyo soto landi yango, et en travers ba réseaux sociaux vers ba 14h, que moi namboka Peter Tiani ba tie maboko, ba kei na na police judiciaire, mais jusque là, toyebi. Si na oyo bakangeli ete moyen pe to commenter vraiment mingi mingi na makambo etali justice ezate parce mais que cause nango to yebi na noté mais na yebi ke to kobate la pe kimia ti lobi to koyeba cause nango poto yeba kokota pe na mozindo pour que to lobela yango mais to yebi ke justice akoya pe kokanga moto pamba te c'est-à-dire il y a eza na koko soto dossier moko ezali quelque part o ezali ke lelo yo bakoma ko ya kozwa mwana mboka bango moko peut-être que batinde la ki ba invitation et ko ki peut-être misa tout que a se présenter na esika o ba bengisa ki yete
bango moko ba monique il faut ba kita sur le terrain peut-être pour ba zoyer yango wana tozali kotala de gauche à droite est-ce que ezali bongo ou bien ezali ndenge nini pour le moment tozo yebate ndenge nini tokoki ko déterminer situation yango est-ce que toko yebate mais réalité bokanga minaye peut-être na marambo etalaki bongo mwana mboka chéribin okende parce que azalaka moto ya liboso ya koyeba bongo na kotwite ekozwa pe yango moko ya ba raison esali ete bayeba kotyaina maboko mwana mboka oui ekozala pe moko na yango moyen topesa vraiment confirmation na sujet wana eza te mais ekozala pe yango parce que azalaki eyebanaki na bato nyonso oyo bazali ke baza bana mboka pe libanda yebanaki bato bagangaki bato bakriaki kolobaki mwana mboka azalaki mutu ya liboso na 14h ya kotwite makambo ya enlèvement ya honorable chéribin okende alors peut-être yango nde mutu ezali cause lelo ya arrestation na ye et pas ya police judiciaire tokoyeba est-ce que ezali yango ou bien ezali na likambo mosusu en dehors ya owana soki esali ete ezali penza yango nde yango bayi bongo na kotya mwana mboka Peter Tiani Maboko yo koloba boni ngai na koloba ke justice esala mosala nango po lelo mitya place wana meme oza famille meme oza famille te mutu akende kotwite enlèvement ya mutu peut-être avant que peut-être l'état azala saisi na likambo yango famille azala saisi na likambo yango mais yo oza déjà au courant nango donc eloba moi mingi elobisa pe bato mingi est-ce que azalaki esika na yango boni ya yebi ke ndeko banlevaki na 14h tandis que na cour biso toyoki ke mutu oyo akendeki kuna akendeki na 16h 2 minutes oyo abandaki kopesa confirmation que bayakina honorable vers 16h 2 minutes mais yende ko atutaki na 14h yango wana peut-être justice elinge yeba par rapport ya écart d'heure est-ce que ndeko azalaki déjà na information bien avant est-ce que ndeko azalaki na kati ya esika yango boni ndeko akoki kokoma ti na niveau wana ya ko publier avant même que l'état ye moko a se prononcer ou bien bakolo mutu bango moko ba se prononcer yango wana na banzi nde kozala ke tina bazweli ndeko pona okende kozwaka meme mwa ba information na kati ya dossier wana kaka toki melongoka na angle wana soki eza penza yango est-ce que justice na biso ndenge yo komona selon ba dossier eza ebele oyo eza bongo na maboko bongo ya bazuze est-ce que lobby na lobby version eko changer te pona ka ya mwana mboka Peter Tiani soki lelo ebimi ete eza parmi moko ya ba cause oyo bayi bongo na kokangela ye ndenge ni ya yebaki makambo wana bon na question wana biso toza justice te omoni oyo biso tokoloba te eza boye mais tango bakomema ye liboso ya banzuzi kuna nde makambo ebimaka yo biso tokomona kaka tweet mais peut-être nsima ya tweet wana makambo mosusu ezali oyo peut-être biso tomaîtrise te biso toyebi te mais tango bakomema ye kuna nde esika peut-être ndeko akokutana na basharge oyo bazali koreproche ye na badossier oyo ye azali nango pour le moment biso moyen tolobaki te ezali kaka dossier ou bien dossier oyo eza te parce que toyebi mpenza te eza dossier nini bakangeli ye est-ce que nsima ya dossier wana eza na dossier mosusu te est-ce que eza makambo bakokosela ye ou bien eza makambo ya solo parce que soki otwite il y a moyen bango soki bakomeli yo c'est-à-dire bareperaki pe yango ntango bayokaki ke yo otwitaki baza pe na facilité ya kolandela pour que ezala lokola preuve na bango mpo owangana te alors toyebi te soki ekozala na dossier mosusu en dehors ya dossier wana bandeko balandi bokolanda biso vraiment en direct naza korappele numéro plus 243 89 52 53 287 topé na 90 368 72 13 ba numéro wana ekopermettre bino bosombitinya oya bino makanisi bandeko balandi mpona bino bomoni arrestation wana ndenge nini est-ce que l'état ali na raison ya kokanga mwana mboka Peter Tiani topete soki eza na cadre oyo ya yebaki bongo na kotwite est-ce que
l'État ali na réseau ya kokangaye to ya kokangaye te busombitinya oya bino makanisi po na dossier ya mwana mboka Peter Tiani. Mama na biso ani toza kokuba kaka na dossier wana topusani kolala kulamuka lisusu dossier ya mwana mboka Salomo Kalunda oyo lelo biso nyonso tant bakanga ki ye ebana ki ke bakanga ki ye pambate bazua ki ye bongo na munduki na mokolo bango basala ka bongo marche de raison o ye banaka o mukili mubimbe ye baka kolala kolamuka tomonyo yo dossier échangé lobby azala ki liboso ya bazuze oyo baiba ki bongo na kosambisa ye me ba pusi yango ba reporter yango pour ce 18 septembre déjà akuzali susu libosa ya ba zuze pour na ko comparaître kasi ba charge oyo ba kangeli ye na yango oyo ekokamwisa ba imboka parmi ba charge wanto moyi bongo trahison pe divulgation de secrets de l'armée mwana mboka yokolo baponi. Bon. Dossier ya ndeko Salomon bisonyo solo bito landaki ouverture nango. Yango na otipe koloba pona ndeko Peter. Peut-être makambo biso tozo yeba. Na oyo bazuzi bayebi eza différent. Biso peut-être tokomona ndeko Salomon kaka na dikambo itali munduki. Mais peut-être en dehors ya munduki les autres ont découvert que ils ont un dossier mon sous au Ezali na charge naie. Alors, ba dossier oyo potoye ba makambu penze tali ba dossier oyo tomoni ba charge oyo Ezali sous na moto naie ya ba trahison ba makambu ya ba information, c'est-à-dire tant wa ko banda ko samba. Nde tokoye ba trahison na likambo nini. Ne bisika wana nde tokoye ba parce que pour le moment bango basali kaka ouverture ya dossier sans toutefois kokota na kati pour que ba expliquer ba confronter ye na réalité oyo soit bakutaki na ba téléphone na ye soit bakutaki na ba audio soit bakutaki na ba dossier toyebite nde tokoye ba kati na sika wana ke ndeko azali na ba charge oyo ba pesi ye to ezana mutu na ye ezali ya solo. Pas pour le moment, justice a fongoli kaka dossier, mais à côté en profondeur. Alors, biso moyen to kota to avancer justice to kende ko kota en profondeur et ko zalati. Biso pe to zolanda sima ya justice pour que justice a me canal les 18 ko fongola ba dossier wana moko na moko po to yeba ete vérité ezali nini, vérité ezali kaka makambo ya munduki oyo toyoka kite oyo ezali lelo na kati ya ba charge oyo tomoni yango lisusu te. Mais peut-être tokoya ko rejoindre yango à partir ya ba charge azali nango po bayeba ke ye azwi munduki yango ndenge nini. Po munduki wana pe ezaki na makambo ebele na kati oyo te ezalaki ya kingandi ebunga ki oyo ezaki na ba dossier moi ebele. Mais peut-être à partir ya ba charge oyo ekoki kozongisa biso lisusu na munduki na makambo ya munduki wana. Alors moyen tokota penza na kati penza ezali te azali na maboko ya bazuzi oyo bazali ke bazali na makoki nyonso ya koyoka ye à défendre kana ye soki ezali ya solo na makambo oyo azali na ba charge wana to soki ezali ya lokuta. Sko tangu ba moni bongo tangu ebima ki information ebima ki diboso oyo ba pesa ki biso ba kanga ki ebongo na munduki pona nini te ba lukaki ko vérifier nanu avant pour otaba ko bimisa biso deuxième version oyo ezaki ba kangi ebongo na trahison pe divulgation ya secret oyo ezali bongo ya ba bandeko na biso ba militaire. Kasi mama bakozwela ona dossier moko tangu bakozwa ona dossier moko wana ba memi yo bakeye kosambisa yo parce que liboso azalaki nanu na demi avant ba transférer ye na prison ya Ndolo kuna na banzi ezali esika oyo peut-être aleki ozave esika oyo ye alobi makambo oyo mosusu oyo biso tomonaki to toyebaki ke bakangeli ye mpona munduki mais ekomi kuna batalisi yeke te ezali kaka makambo ya munduki te mais etala pe dossier boye etala pe dossier boye etala pe dossier boye
Bah, y a sécurité, bah, quoi, bah, l'andela, yo, mais yo, zo, yé, bate, yo, zo, mon, aga, ka, peut-être, gauche, mais peut-être, bah, zo, l'andela, yo, gauche, droite, yon, so, bah, zo, l'andela, yo, en même temps. Alors, yangwe, ça, la, ka, ke, so, ki, bah, kangyo, pon, a, dossier, moko, o, komi, li, bosso, ya, ya, bandouzi, o, kouti, pe, dossier, moussousou, bah, yé, bisyo, ke, na, moutou, na, oto, na, charge, na, yo, e, zape, na, dossier, o, mais, so, ki, yuan, e, zaka, ka, yo, moko, de, moutou, ko, yé, bah. Eza bisote. Bisote kwa ya kolanda kaka tango ba kubanda kusambi sayo. Nde esika toko ye ba kezali. Dosye e bakami. Ezali ya solo to ezali ya lokuta. Me tango ba kangaka mutu. Tomona kaka dosye moko. Me tango mutu akenda kako samba. Nde esika tomona kake tozo dekouvrir ba dosye. Kibi ki debimaka na charge ya mutu wana. Me so ke ezali ya solo. Na ebi ke liboso ya banzuzi. Verite ko ye ba. Me... Tango, fallait normalement ba charge ba baxeli, fallait que baxama likolo pona nini l'état na biso a sali mention te ya mambo etala ki bongo munduki o baba ki bongo na kokangaye maman to moni échanger comme trahison kasi yango maman ange na lobby ke biso moyen place wana toko tapenza na kati zati mais toko ye ba tango ko banda ko samba pona nini to moni likambo ya munduki na kati te est-ce que parmi ba charge oyo ba retenir contre ye est-ce que eza na charge moko ko mema biso disusu na makambo ya munduki to yebite donc air développement ya ba dossier oyo ko banda nde esika peut-être to koye ba vérité ezali nini pona nini ba longoli makambo ya munduki to komi na makambo oyo ya ba haute trahison oyo ezali nini ndenge nini donc place wana nde to koye ba pour le moment biso lokola toza ba zuzité moyen penza to ya no la yango penza ndenge singele ezali ti esko mwana mboka ani mbombo oyebisana na ba yimboka Yeko ali na kati ya gouvernement te. Siko ba secret yango ye azweli yango wapi ou soit ba infiltré ba za na kati oyo ba bimisela kai ba information wana po ye e mema eti ba funda ebongo na trahison. Bon, o trahir ezaka kate ke fosa na kati ya gouvernement. Aza Congolais, à cause de la peine en Zela Mokobo, Aza Congolais, Peto Yebi Kazali est conseiller principal, ya opposant Songolo. Oyo batambo la kanaye butumoi. Oyo basala kamakambu na bango mibale. Oyo peut-être entourage moussousou, ba ye bakate, soit bazana contrôle nango vraiment à 100%. Alors, et koza la kezana makambo, oyo bango basala kabango mibale, nde peut-être komisi bango lelo na kokoso oyo ya lelo. Ozo mon, oye zali ke peut-être yende moutou a koza la peut-être valise, oye memaka. Oye e sangisa ke zwa kaba makambu nyonso to etreta kaba dossier ya makambu oye zali ke peut-être trahison pour na mboka e ko ko zala ye ozo mona parce que yende chaque fois to monaka même na ba photo ko mona e ka sima ya mokonzi na ye na lito et tout ça ko la ki sa même er oyo mokonzi na ye ke ndaki ko salisa enrôlement to monaki o ezo le kaza ko la ki sa tout ça ko mutu o ya zala ki liboso ya machine donc ezo la ki sa ke zala na complicité moko ya makasi kati na bango a cause la moto yo a memaka mikumba ebele pe azana facilité oyo ya ke a sala pe trahison pour na mboka a cause la trahison pour na mboka ako trahiye ndem takenda ko fournir ba information et pa bande ko na biso to pe ba banguna na biso pamba te bango pe bali na makila lokwa ya biso awa bali ba na poso mwindu pe ka lokwa ya biso awa benke to ko benga bango banguna na biso bali banguna na biso pamba te ba ko bundise ko lokongo me bali bande ko ya biso bali pamba te to sala obe nzoto moko Kongo Kinshasa na bango kuna Toali bandeko. Nengo wana mwana mboka. Yeko libanda. A travaille pe na gouvernement te bien ki attaché ya mwana mboka Moïse Katumbi. Siko. Ba secret yango. Ndenge nini eko komela ye po ye abimisa yango pa banguna na biso ke eko mela banguna na biso ba ba position koto e bazala ki boye. Balongwe a te boka te la bango boye a te bozong sa bango boye mwana mboka ni mbongo mama ange na yebi ke renseignement militaire a komiko sa te pe ba kosala mosala ya pamba te po batika batu nyonso bakende ko tchaka ka maboko na ndeko Salomon
C'est-à-dire ma yelinganaki. C'est-à-dire makambo ezali. Yango ezali ke batindika, bakende kozwaye pour ke bayanaye, bayokaye, azana ba dossier, azana kati ya makambo. Oyo bamoni ke makambo oyo bazali bato bazokende koluka. Malheur pona mboka. Ata azali na kati ya gouvernement te, azali banda, oui c'est connu, azali banda, azali na pouvoir moko te likolo ya gouvernement na biso. Mais bazali bato bazali na lisanga na bango. Po bazalaki pe na bato na kati ya gouvernement. Information pe ko tambola kati na bango. Ozomona. Alors ezali moi passi pour le moment pour que to meka ko yanola vraiment to kota na kati na dossier yango pour que to yeba ezali nini oyo ezali ke batiki bato nyonso na cercle wana bake ko tchaka ka ye maboko. Ye azanani po azana gouvernement te loko moko te batie maboko ndenge. C'est-à-dire mabe ezali epai na ye. Service de renseignement nata oya sala ki na demia, c'est-à-dire aleki ozave bazui ba information oyo peut-être bazala ki na ngote mosusu pe bakuta ki na parce que au moins même ba téléphone na bango wana ezala ba makambo ebele oyo ebata makana kati ya ba téléphone nango tango bazui na ba téléphone na ebilo mosusu ezate ke bafunda yo peut-être bakanga ki opona munduki metango bakomi batali na téléphone na bakuti makambo mosusu wana pe komi pe dossier ko bota pe ba dossier mosusu. Donc, tozali kaka ko loba loba, mais tozo tala kaka tango justice et ko fongola dossier wana le 18 septembre, nde sika vraiment toko yano la penza yango malam malam. Tango justice a ko fongola dossier wana le 18 septembre. Mwana mboka, animbombo. Toko bangate ko lala ko lamuka toyebi lo lengi kani justice na biso ndenge ako fonctionner ndenge marambweza ko lekela to moni ba dossier e ali mwa ebele ba oyo e yaki mwa liboso kolala kolamuka e ko changer te comme longwe suso trahison divulgation des secrets de l'armée e ko changer e susu te bon et si kawana isa passé parce que naza zuzite bat na bat bazana musala na bango musala ya bazuzi biso totala rara soki ba bio eza yango te, c'est-à-dire bakuti ke dossier wana eza vide mais soki ezali ke bakuti dossier ezali na ba makambu na kati na banzi ekoleka bongo te bakolinga balandela ba auteur banani bazana kati ya dossier mais eloko ezali mwa pasi ezali nini eloko biso tozo senga kaka na justice ezali ke justice esala mosala ndenge esengeli ezala te ke bato oyo bazali accusé peut-être na ba haute trahison lelo lobi tomona bango libanda. Est-ce que tango bakobima bato wana peut-être te basokoli ete akomi libanda bato bamoni ye lisusu nde omoni ezopesa bato kokoso ya kozala vraiment na confiance na justice na biso ezopesa bien te parce que tango moto deja bazoloba haute trahison c'est-à-dire mutu wana a kozala lisusu mutu akoki komona libanda te akoki komona libanda te il faut kotika ye avant d'asoit na prison a purger peine na ye mais ezala te ke lobi balobi boye lobi tomona makambo mususu parce que nayebi ke ndenge bazosambisa ye toza kotala yango meme na ba réseau tozo tala yango meme na ba télévision ezala te ke lobi tomona makambo mususu oyo tomonaki ba condamnation na ba télévision tomoni ba condamnation peut-être ba image eleki na ba réseau sociaux ezala mususu oyo tokoya kovivre ezala mususu biloko wana nde peuple alingi te. Peuple a lingi biloko wana te yango tozo linga justice ezala malamu soki bozo sambisa moto eza ya solo ke moto aza na ba charge wana il faut ya solo kopesa ye punition esengeli na ye mais soki ezali bongo te bolibere ye akei na ye. Mwa mboka animbombo toza kokoba malembe likambo oyo esali pasi pe mawa lelo oyo mwana mboka Frank Diongo na oyo nyonso mwana mboka Tshisekedi Félix Antoine asala pona ye akotaki boloko tomoni wana mwana mboka Félix abimisi ye pamba ta bimaka pe ye moko te babimaka na baningo ya ye bayaka mo ebele kasi ntango yo koyoka mwana mboka Frank Diongo koloba ete Félix Tshisekedi ali dignité ya komema kombo wana ya Tshisekedi. D'abord lecture nini osali na point de presse au moins na mboka Frank Diongo asalaki. Mama Ange, na yebi ke bato bazolanda biso. Lisolo oyo biso nyonso to vivre déclaration
soit c'est bango babenga ngo discours à la nation. Oyo mwana mboka Frank Diongo asali sima ya mikolo ya kobima na ye na kati ya prison. Tolali tolamuki tomoni dimanche discours à la nation. Ngai epesi nga mawa. Parce que namoni ango tout d'abord ezali soni pour la République. Honorable Frank Diongo azali ko sala soni. Aza ko sala soni na yebite azali ko kanisa makambo oyo azali ko sala lelo to azo kanisa ti. Honorable Frank Diongo toke mosika amibengi azali opposant historique. Amibengi azali charismatique. Amibengi azali successeur ya Étienne Tshisekedi. Amibengi azali disciple de son maître qui est Étienne Tshisekedi. Mais lelo oyo nakotala makambo honorable Frank Diongo azali ko sala ezali ko tosa yete. Ezali ko pesa ye vraiment valeur te. Ya politique oyo ye ayekolaki pembeni ya papa Étienne. Na yebite ba mbula eleki ebele oyo azalaki sima ya papa Étienne kotambola na papa Étienne kozala bisika nyonso papa Étienne azalaki. Lelo yo alingaki azala modèle. Azala vraiment représentant to disciple ya maître na ye na bisika nyonso mais na ye komona ke ezali soni azali kosala na bambula nyonso atikali atikali ko copier eloko moko te atikali pe koyeba eloko moko te pour que lelo a appliqué yango mwana mboka tomoni ye na ba etando ike azali ko bimisa makambo oyo ezali etonda na ene na kati ezali ko tosa bomoto oyo ya yete ezali ko tosa yete ye il fallait azala na mboko oyo azala exemplaire même soki lelo azali na opposition ke tozali batu ke makanisi ebalani te oui botamboli pe nzela moko te mais azali mutu oyo akokaki koloba biloko abimisaki wana te hein lelo ye abandaki komibenga za papa leki siko papa leki nini oyo aina kamwana ya ndeko na ye na modele oyo ye aini ye ezalaka te mama ezalaka te ezali soni mpona classe politique na biso en ozomona mutu azoloba atondisami na en yango nazofelicite ye parce que abombi en na ye te mais abimisi yango polele pour que mutu nyonso ayebake Frank Diongo alingaka mwana mboka Félix Tshisekedi te quelque soit nyonso ya malamu oyo ezali ke bakoki kosalela ye parce que mutu lokola honorable Frank Diongo Félix Tshisekedi a eu pouvoir 45 jours après à s'allier priorité nationale babimisien na prison mais nde kwa ke musika lobanini ezali cadeau te ah bon yo yebi batu boni bazali na prison lelo bazoluka ba bzwata liberté ba ayo kata ke ba accorder ata moi liberté ya mukabi malibanda basa ebele mais tango mutu akanisi aye na pouvoir kaka 45 jours ya pamba babimisi yo libanda ndeko Frank Diongo amoni bolamu nyonso wana te yaye ya malamu ezali kolakisa motema mabe yaye ya malamu ezali ya kotambola kaka na kombo ya président de la république na monoko azali moto mabe azali boye azali mais akozala mutu mabe na makambo nyonso mais du fait ka bimisi yo esika oyo ezalaki na kati ya kunda abimisi yo libanda omoni lumière ya libanda okutani na libota na yo ovandi na bango olamuki na bango batu na yo est-ce que mabe asali yo yango wana mpona nini tokoki kobeta masolo ya malamu te oyo azali kobundisa donc azobundisa mwana ya vie na ye oyo azali moto ya libanda te mais soki ezali mwana ya vie na ye lelo azosala boye bongo olobi moto mosusu akosala ye nini pasa azali kodegage ene nyonso ezali kati na ye ndeko alobi ke mokonzi ya mboka alingi aboma ye akoboma ye mpona nini tokende nano tokita nano en profondeur Frank Diongo aza na poids politique nini na kati na mboka oyo lelo oyo Félix Tshisekedi fwa elimine ye lelo yo wanga ni poids politique ya mwana mboka Frank Diongo niko wanga na ye te azalaka nango mais pour le moment eza nango lisusu te ndeko Frank Diongo aza lisusu na poids politique azo peze mwana mboka mama journaliste ezalaka lisusu te soki o tshetembe esika azali
a organisé marche de santé kolongwa kaka et pa inaye na na ngalier makuna tina kitambo magasin total a soki mwana mboka zakaka na poids politique poids politique exacte pona yina marche oyo basala ki awa ya opposition pona yini mwana mboka abandaka marche tango tozalaka marche bandaka na ngalier na DGC tina na lier de shit mais pona nini tour oyo sala ki yangote botu na salela ki marche wapi. C'est parce que apaisé à tali que pas politique ezali susuté. Attends na pesi mot d'ordre batuboya. Attends bongo ezali batubakoya te. Parce que pas politique ezali te. Alors nde kwa ke nde musika ya koloba ke bazolinga ba éliminer ye parce que ezali candidat. Candidat ekozala kaka ye mon côté. Donc c'est-à-dire que Félix Tshisekedi akoboma ba candidat nyonso oyo bakozala ba epo ba chape ba bima ba président de la République. Ndeko Frank Azaliko na minute oyo azana poids politique été. C'est ça la réalité. Poids politique ezalité. Et loko mon côté ezawana. Ozomone, azolinga nde azonga na kati ya actualité. Azolinga mi pesa sa valeur. Mais na kati ya valeur wana azalité. Ekitisiye na se. Yete muto akoka ikotele mela Félix Tshisekedi ezaliété. Est-ce que azana raison ou pas ya koloba ke Félix Tshisekedi asa dinte ya komema kombo wana ya Tshisekedi. Kasi yango na lobby eza yete moto akoki koloba ndenge wana. Parce que ya vivre na kati ya famille wana. Ya zalaki lokola moko ya ndenge amibenga katoba benga kaye papa leki na kati ya mboka wana. Na yebite asa dinte ya komema kombo wana te siko ya linga memisa ye kombo nini. To alinga sala ngo vice versa ye ba benga ye ke Frank Diongo Tshisekedi. Peut-être ça. Po nazo mona te koma akoki kokende timo sika. Pour abîmer biloko wana il faut que moto pays ala au monde si quoi na ba politicien le quoi la ba Frank Diongo oh yé bisanga eloko nini akoki ko pesa na jeunesse ya leloto ya lobby ezalité soki kaka NT nde kwa ke mosika akey mosika ba opposant baza ebele lelopo ye bakutu ye na ye bakate azala kana opposition to azala kawat parce que tant obato a opposition bazala kana mona ka ye pe lisusuté nde ko mona na ka lisusuté. Tu as subi un traitement inhumain, moi en Mboka. Lokola, na eleko utaya bongo koleka, tomona kana bino na bilili, ndenge. Azoya ko samba, na mai na loboko ba ko zongisa moto kingo eseke boye. Azoya ko samba, mizan soto yoka ba mawa. Ali, lelo lisusu na eleko lisusu pe, a subi yango lisusu kana na eleko oyo. Otozalina yango o ya mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo donc changement exacte awa abimaki asali déclaration mais pour la ni na 2018 Kabila égal à Fachi to zonga nanu pona ni na 2018 tant ou ya abimaki na prison asala ki déclaration te po ye bisaba na mboka ke talatina Kabila kangela kingai alobate pona nini ba pasi oyo ya Sibir na 2018 pona nini te na 2016 tango abimaki ayebisaki biso te pona nini akanga monoko pona nini il fallait ayebisa vérité na peuple parce que même tant on a 2016 azalaki na kati ya prison azalaki kaka kobela nde kwa azalaki kaka kobela une fois ba memaye na hôpital esika bakendaki kolanda ye kolongola ye na ba mai komema ye balobike basali enlèvement tout ça ba me bazongisi na kati ya prison na tango wana mais pona nini ndeko tango abimaka te pona traitement oyo ya mabe oyo na tango ya Kabila ba memelaki ye ba monisaki ye pasi ba betaki ye ndeko entre la vie ou la mort mais ndeko abima atikala koyebisa biso te tina oyo bakangela ye aloba yango te mais lelo oyo ndeko po bakangaki alobi ezalaki enlèvement bazwi na chauffeur bakei boke tina soki na la police. Chauffeur amoni ndenge okei ti pe ndenge babimisi bakotisa na motuka mosusu wana obengi yango enlèvement obenga ngo enlèvement ndeko abandi kobela lelo te abela kabandaka même na 2016 tango azali kini na kati ya prison abandaki kobela et komaki même na point moko ke baboyaka même akende hôpital mais est-ce que si a déclaré yango mais lelo oyo ndeko azo se permettre koloba ke Kabila azali moto malamu Tshisekedi vaut mieux kutu Kabila ke Tshisekedi mais ayete. Et ça y était. D'abord, au Tinda, il y a un loba. Bon, mais oui. Ben, ça dit au Tinda, il y a. N'a pas dit, n'a pas dit, ce qui avant, qu'il y a une déclaration, on a joué 4 ans. Il y a un vent, il y a un vent, il y a un vent. Il y a un vent qui est en train de se faire.
Et si vous avez un bon travail, vous ne pouvez pas si vous avez un bon travail, vous ne pouvez pas si vous avez un bon travail. Mais vous avez un président de la République, vous avez un bon travail. Vous avez un bon travail. Bako boma Frank Diongo po bazwa nini na kati ya mboka oyu. Frank Diongo kuto ayeba na kalisusu te soke ya zalaka kaka na mboka oyu. Ayeba na kalisusu te. Yo yo kaka beta kalisusu lisolo na ye. Lisolo beta makate. Eh? Loko la ndekwa tambola ki mabeneti biso ba egle revolutionnaire. Tomona deja ke ndekwa za libanda ya masolo. Loko la zaki libanda ya masolo biso to benda na biso to kenda. Me lelo mokilezo tala. Comportement nini azali nango. Il y a des gens qui ont été mis en place, mais la c'était. Et ça y est. Ceux qui ont été sincères, ils ont été mis en place, même les gens qui ont été mis en place, ils ont été mis en prison. Le président de la République a dit qu'il a été proposé et qu'il a été mis en place. Il a été vérité. Il a été proposé et qu'il a été mis en place. Faut tous à la sincère quand même na biso moko to yeba ke toza na jeunesse baza ba kumbi baza ba leader o bazali na ba jeune kati na ba parti na bango o ezali ke lobby kuna il faut baza la exemple bazala na ba valeur o bako pesa na ba jeune o bazali ko yana si mais ko mona mwana mboka ezali ko kosa ko buka lokuta lokola na ene na etondi na kati ya motema na ye esali bien te pesi biso mawa pona mwana mboka animbombo donc selon yo, moi n'ai pas Félix Tshisekedi a proposé qu'aie Moussa Yenda Boyaka, ce qu'a Boyaka donc c'est qu'ils auront la raison moko, ou ils acquis valable pour n'ako pexa ebongo, cause la pembe ni na ya moi n'ai pas Chilombo pour n'ako sala. Raison les animes, ceux qui osent sali les deux mètres à la fois, au coyer batte, ceux qui n'ont n'indimi oyo ya comment n'anga madé, ceux qui n'indimi oyo ya comment n'anga madé, y a encore un moyen au sala exacte, il faut Boya Moussa là ceux qui va proposer, il faut Boya. Alors on déquoi ça la na bosolo ya koleka koye bi sabatu vérité que yende alingaka musala te ba pesa ba proposa mais alingate azala ndena azala sincère na kati ya komba na ye osomo le loko kende koloba ke te désormais azadine te ya ko mema kombo ya Tshisekedi Félix Tshilombo mais Tshilombo za kombo na ye Tshilombo za mwana na za mwana Tshisekedi te za mwana Tshisekedi no Siko yo kanisi chilo mwaza mwana mtu mususu Tshisekedi azako déshonorer papa na ye kombo wana bangonde bali azo mema yango na ndengo elongo bani te ako tombola yango te na kombani yoso o echen Tshisekedi asala abunda fale mwana mboka Félix a tombola kombo tata ndotali ah donc to kotala kombo to bite en tout cas te mwana oyo penza ako sala fierté ya kombo tata Président Félix a dit la kabango. Donc, ce qui a été fait, il faut bandir la kabango. Ce qui a lingé, il faut bandir la kabango. Au monde, bango bazala ki batu babanda ki kobata manakati ya ombre ya papa Étienne. Ozo landa, moi si ko yo na tango wana ya koyeba bango bien zala kite parce que babanda ko bata masima ya ombre wana. Mais tango papa Étienne akufi, ombre wana elongwe, si ko yo lelo, tango président Félix aye après élection, système na ye ya mosala et sungi ba congolais pour que toyeba ke ba politiciens na biso bazaba nani les lots toyebi bango to vanda kina bango to lia kina bango mais to bandaki koyeba mission na bango te ok bazaki batu babande ko bata masima ya nzete na ombre wana zomona ok bazaba batu mabe ozomona bazaba batu mabe yo lingolo bake na mboka oyo nyoso Félix Tshisekedi azo sale za mabe Frank Diongo fi député plusieurs fois na kati ya mboka oyo ya Congo motuna na ngeza liye pai na ye ya boye ya kotuna yeke plusieurs fois député loi nini oyo ye asi amema na kati ya assemblée nationale ba voter yango en faveur ya ba électeur na ye to en faveur ya ba congolais to ya ba, ya Congo pe etikala libela ti lelo ayebi sabiso parce que ya zo mona nyonso président de la république a azo sale zali mabe ya malamu kati na ye zate donc haine tango mtu azali animé na haine akoki komona malamu te mama ange même soki yo ko sala nyonso ata ofuka meli mtu wana ata lati si ndenge nini no meli si ndenge nini lokola ye azali deja na haine moko na kati ya motema na ye bolamu moko ta komona okotenga biso mwa ba réalisation ata mibale to misato ya mwana mboka Félix Tshilombo
y a liboso to zali na gratuité d'enseignement hein lelo na mboka na nga na fin fond na mboka na ngai oyo bisika peut-être ba parents mususu ba bandai kokoka kotinda bana na bango na nzela ya classité mais lelo batindi bango batongeli bango pe ba école lelo bana wana bazotanga gratuitement. Est-ce que ça est une réalisation ya monene te salemi na kati na mboka oyo hein ezalaka me batika la ko appliquer yango te mais tango mwana mboka ye ba appliquer yango lelo bana na biso wana ata ba kokoma na ba université te mais toyebi ke même na ba fin fond na biso bana bazali ko mais na ba fin fond kuna ezalaka deja mwana mboka kabila asalaka yango deja ebandaka pa ke komala na na capitale te mwana mboka batika la ko zalate biso toza ba villageoise toyebi etika la ko zalate gratuité etika la ko zalate ba tupe ba yebaka yango te hein ozoland batu ba yebaka yango te to yeko yeba gratuité ke ezalaka pe ba appliquer yango na tango ya mwana mboka Félix Tshisekedi sikoyo nyonso wana ezali mabe hein est-ce que ye honorable Frank Diongo na mboka na ye est-ce que ezali na bana oyo bazotanga gratuité bazali est-ce que batu wana na comportement oyo ye azali ko afficher lelo vis-à-vis ya président de la République même na fin fond ya village na ye est-ce que bako sepela na ye na bato bazo tinda bana na ba classe ofele bana wana batanga ofele bana wana basomba ka lisusu ba uniforme na kati ya ba école te hein est-ce que bato bako sepela na comportement na ye bako sepela na ngote hein? Donc, honorable Frank Diongo, azana eloko ya ko valeur moko te ko transmettre na jeunesse. Yami balé. Hein? Yami balé. Yami balé ezali ke lelo to zomona banzele ezali ko salema mama. Banzele ezali ko salema. Lelo to moni ba réhabilitation ya ba université. Misale za ebele zo continuer ko salema. Siko to lobaka ke nyonso ya zo sala sale eloko moko te. Matani mayo kuna nzele ezali te. Mituke kanga makalokola na film. Soki ekangami nga mona zali kuna dernièrement matani mayo apona ko kota nzela wana e ali vraiment pasi. Mama, nzele za te. Molili érosion. Il y a pas si ba érosion et katana mbala ebele na temps ya 18 ans to mona ba tonga wapi mais lelo misale zo salema ba érosion wana ipe na érosion zo tonga hein na kuna na kati na monga fula to zo mona ba érosion zo tonga banzele zo salema est-ce que nyonso wana ezalika kamabe mboke uti na kati ya libulu molayi ezate ke mukolo moko akosili sa misala nyonso non. Misale zo salema ndambu na République esali monene. Bako sala kaka na Kinshasa te, il faut basala pe na ba province. Il faut misala wana mona. Misale zo mona ne zo salema. Ba école zo tongama, ba hôpital zo tongama. Lelo mama yemu yango wana. To yeba mama yemu banda to yeba yango. Kaka ne lamba wana ya kala. Ezaki na projet ya mwana mboka Kabila. Basalate. Basalate. Hein? Basalate. Tout comme pe na tango ya mwana mboka Kabila to zalaki na projet ya 1000 écoles. Est-ce que salema et salema te? Osomona. Mais bambongo elia maka ya 1000 école wana par an to tika la ko mona te. Alors tango muto ayaza na volonté. Na se ya mwana mboka make ya mwango. Ah, nande ko matata. Donc eloko moko ya malonga to mona te. Mais tango muto azali ko dégager ba valeur o ezali ke azali na souci bolingo ya mboka ya ke mboka etomba meke ndeli boso yo zo mona yango te. Wana to ko benga ngona ngeza sorcellerie. Eza kindoki. Osomona. Tango yo bonomo babimisho na kati ya boloko esiko bandaki kolela tongo midi pokwa. Obosa ni bolamu wana basalio. Bolamu nini lisusu Félix Tshisekedi ya kokiko sala. Oyo Frank Diongo akondi. Ezate? Ya misato. Eh? Ezate? Mama, to vanda kimia. Kongo eko bonga. Tange la bisoka ya misato. Bako vanda na Kongo te. Tange la bisoka ya misato. Realizasyon ya misato. Ah, leno ba mama bazobota na ba maternite ofele. Eh? Ofele. Même na ba fin fond na biso ofele mais ala ki okena ba hôpital okuti ba mama bakangi bango parce que azana moineti na ba fin fond na biso wana mbongo amuke me azoko kwa kufuta yango te bakanga ye mwana komi na 3 mois 5 mois na kati ya hôpital mais lelo eza lisusu bongo te hein oboti obimi na yo balobite ke bazali ko pesa ngo ke il faut batu babotaka non mais batu lelo muto aboti abimi na ina hôpital mikolo na ye koki ya kobima batali mwana azali mala muto abimi akeenda nyonso wana ezaka kamabe ye na fin fond na bango azwa charge ya batu wana ozomona donc motema mabe oyo n bango badesidaki ya kodégager n ya kodésorienté batu oyo bazali na tango okolo ba bango mbo wana bana banani ba opposant na biso yo moni groupe nyonso ya ba opposant na basi bandima président Félix bandima kayete ozomona
bandi makayete. Donc pour la bango nyonso ezali mabe. Mais babo sani ke lelo bazo wele la pe kokota na course. Lobi pe kokamba mboka wana. Mais siko kokambela ngona ndenge ni. Na motema mabe. Te, batonga kamboka na motema mabe te. Ozo mon, nyonso oyo yango biso tozo bele la jeunesse. Boya na MLPR. Et pas inabiso, makambo tozo mona wana ezalaka te. Motema mabe haine, au lieu de transmettre ma valeur na jeunesse, au pèse à ma casse na jeunesse, yo zalou ko transmettre haine. À part haine, et loko moussou des ates, y'a mouzo mouna même à partir quand y'a discours à Salaki dimanche ouan, et belé à ma cadre na ye, pa benga ki biso. Mais ton yon abiso ndete, to boy na biso, pa bengi biso, parce que ba monique, mais mouton wa zarabi, a chanja kate, malgré nyonso yon zole kaye, to yoko mouna ke, a zali penza moutou moko, to zo ye bate, e zali biloko nini sala kaye. Osomon. Donc, ezali pasi mama. Ezali pasi ako mona musika lokola biso ba aigle revolutionnaire to monaka musika, to monaka ke danger ezali esika oyo. Soko zo vanda na moto zo mona mutu, azali koyeba mutu te valeur ya mutu te ezali malamu te. Ezali bien te. Ndeko Frank Diongo, soki discours à la nation, soki déclaration ezali rendez-vous raté. Osoyok et ça les loco mon côté pendant lundi même na ba réseaux sociaux ba commentateur y a ba se pelité ba mutu mon côté bété lio maboko oso monde donc ezali rendez-vous manqué message na yo wana il fallait bomba ngo pona yo moko mais yo kanisa ki obimisi yango ba tu ba ko rejoindre yo pona ko ina président de la république muta ko ina président de la république azate président de la république azam wana Tshisekedi. Yo peut-être ndé oyébité otambola na Tshisekedi mais peut-être olingo sala semblant lelo. Mais sikoyo wana ozali ko seka to ko chola mémoire ya papa Tshisekedi to ndenge ni. Parce que olingo ko taneti na kati ya famille, obanda ko loba makambo esengeli olobate. Oyo lelo yo peut-être na ba bisika mosusu ba ko poursuivre même na justice. Moi mboka ni mbombo to ko kima penza na sima ya ngonga. Bande ko balandi bino boko landa biso bo sombiti nya pe oya bino makanisi boko mela biso bo benga biso to aliwana pona bino yo po lingo alina oza omoni ko alina likambo ko loba ba numero eza wana toza vraiment en direct bo benga bo sombiti nya ya bino makanisi pona o etali bongo ekolo Kongo to repousa na male malembe to moni susu mwana mboka Corneille Nanga oyo lelo azali bongo na exil pona ye alobi ete azo considérer régime oyo ya Tshisekedi ayi bongo na ko échouer a assumer bongo ba échec na ye mama omoni batongo bango wana donc tant yo lingo za la candidat il faut ya kaka na préteste moko boye pour que oko sabatu pour que batu ba yo ke la yo mawa pour que batu ba ba yi a balanda yo c'est la tozo andeko allo allo bibo yi bita mama wana ya MLPR allo oui papa tozo ka yo loba yi bita ye makamo ya zolo ba ya Tshisekedi la makamo ya zolo ba ya gratuité depuis 2010 la kenge do futa ka Minerva la bana te ok, dis-moi pour lire ma télévision en poteau au caillou bien, papa. L'hôpital, il y a ma terre, n'a qu'il y a ça, ni moi, si tu as posé moi, il y a moi, c'est 45 000 francs. Il y a mon bas, 40 000. Viens de ma maternité au filet, avant le coup d'art. Madame Zayo, papa, merci beaucoup. Ok. Avant le coup d'art, on a plateau à votre dictée, le bas. Salut la Mogani. Matons na yo papa. OK. Merci. Oyo ki papa ndenga lobi otika kokosa ba imboka gratuité yango ya wapi depuis 2010 gratuité ezalara deja ba kuna na kenge minerva ezalara deja ufele pona bana. Ezalo. Banzela ngo oyo wapi mwana mboka Felix Atongi. Ezalo mama ezalo kuta biso nyonso to vivaka na Congo awa. Gratuité etika la kozala appliquer na mboka oyo te esika moko te. Toza pe na bamboka, toza pe na ba fin fond na biso ezali. Place moko te batikali ko appliquer gratuité d'enseignement. Lelo soki ba kolobela gratuité d'enseignement tozo mona Félix Tshisekedi. Soki ndeko azo loba ke na maternité bazo futa 40 000, 45 000. Mais dans le temps babandaki ko futa combien?
Ce n'était pas même 40 000 ou bien 45 000. Yo, le bien, c'était au-delà. Hein? Wale, au fêlé, t'es à semi-au-fêlé. T'es à semi-au-fêlé. T'es à semi-au-fêlé, maman. Semi. Au pays Kotanga, Bapé, si au foutu 40 000 francs. 40 000 francs. Mais dans le temps, ils allaient dire que peut-être... Tous on ne commence pas bengi. Allô? Oui, allô, papa, ton maman, ton zoo, quand même. Comment on a le bengi biso? Allô? De Willy Ngando à Massina. Oui, papa, Willy Ngando à Massina, ton zoo, quand même. Ce sont des femmes qu'on a besoin demain. Alors, monsieur Delem. Oyoki, papa a félicité yo. Merci beaucoup, papa. Merci. Omoni, maman Ange, photo ça la makambu pour na mote maman bété. Poto zala pe na bandeko oyo babota ke aboti boye balobi yo $50, balobi $100 pour que mutu wana bima na hôpital. Omoni pe mutu akangami pona mbongo wana za na ngote. Tomona ke ona ba hôpital ebele même na basana. Tomona ki yango na ba fin fond na biso omoni mutu ake kobota akangami. Tozo ande ko msusu. Allô. De quoi qu'il y a Kangami na kati ya hôpital ozo monde mais les lots qui atezali que 40 000 atezali 30 000 mais allô? Quand même allô allô oui allô papa comment on a bengi biso ap tozo yo kayo oui papa tozo yo kayo tozo tere atali prepa combattre solo azolo makamba sekte. Je ne sais pas vérité. Totika mote mamabe parce que ce qui est gratuité ezali même pour na bana ya bandeko na biso bana na biso tozo ndeko allô toko kita so malé mbé allô maman oui allô papa comment na bengi biso wapi na bengi biso a partir de santo na bengi biso a partir de santo oui papa tozo yo kayo depuis a partir de santo oui makambo tata wala le bia gratuité makambo ya gratuité la lobi. Et qu'on a Kenge depuis 2010. C'est quoi RDC News, ça a Kenge bien partout. Merci Nayo papa. Oui, merci. Merci beaucoup. Merci. Na bazi ba réponse yango wana ezopesa ma poso ki alobaki kezaka na kenge, c'est-à-dire gratuité wana ezalaki kaka pona kenge, ezalaki pona ba Congo te, ezalaki pona o katanga te, ezalaki kaka pona kenge. Alors biloko makambo oyo ezali pona bana na biso, ezali pona ba famille na biso, ezali pona ba Congolais, toza na droit na yango. Tango tomoni ça ne va pas, ça ne va pas. Tango ça va, ça va. Allô. Allô? Allô? Oui, allô? Bonjour. Bonjour, comment allez-vous, Bengi Bissouab? Maman, merci. Oui, tozo yo kayo, maman, merci. Que, moti kapenda, bon, maman, avanya na zo, wa makamba solo penza. Etat de trois penza, ezongi, mwana, kesa penya, identité mo vivezake. Matonza yo mama. Merci beaucoup mama. Merci beaucoup. Merci. Merci mama. Et loko tokolo bezali ke lelo ezalaki na ba école mususu. Même na Kinshasa, même na ba province. Ba hôpital ba hôpital na ba école ezalaka considéré comme ya ba tombong. Allô? Oui, allô papa, comment na bengi biso wapi? Bonsoir. Oui, c'est ça, papa Serge. Oui, papa Serge. Vous avez vu ça depuis quelle commune? Oui, la Dingibino, la commune, il y a un Célé. Oui, papa Tozo Kayo. Oui, la Lobibouye. Ma tambou maman, on a la Zoloba, à Zananzela. Gaïe, on a regretté Mingi, dans le Kamboula, Swan Djongo. Batika va aventure, Bazo Salawana,
ai kusa na pembeni basa la musala kote mboka eki neliboso pati kuna kajifasyon bazo salawana mem kabunda te ifo amiki tisa bango nyoso baza la bumoko musala lete ya mboka eki neliboso akanti nanga ya mwana. Merci beaucoup papa. Merci beaucoup papa. Donc na lingaki na bandaki koloba ke eza na ba école mususu ezalaki awa na capitale voire même na ba province na biso ezalaki ke ya bana ya batu ya mbongo na ya bana ya batu bazanga mbongo. Mais lelo. Oui, allô? Oui, allô. Bonsoir. Bonsoir papa, comment na yo bengi biso wapi? Bonsoir. Oui. Je suis Kabaka depuis Massina. Tozo kayo. Daniela lobela makambo ya ndeko mwasi makambo azolo ba asana vérité. Pour mambo ya Frank Diongo. Frank Diongo amikitisa pona kotombola ekolo mboka. Mambo ya end ya onde tozo boya biso jeunesse congolaise, end tozo boya posto che end ba politisa likolo so che end. Lobby prochainement la biso aux adultes à venir la biso la jeunesse ou la jeunesse congolais. Merci nayo papa na port nayo. Makambo ya gratuité à lobby. Makambo ya gratuité à lobby depuis graba ndundu nyoso 10 ans. Bafuta ka mbongo te. Nga moko na za victime. Merci. Vraiment to moko ma na suka ya masolo na biso mwana mboka. Olo bapo na mametali bongo appel ya suka to zwandeko. Allo? Ozan direct. Ozan direct papa. Ozan direct. Oui, ozan direct ya ARB télévision. Na bani na malweka. Oui papa tozo kayo. Kombo nani? Na bani malweka na komina ngalema. Kombo nani? Makamanga zolo ba iza bongo. Kombo. Kombo. Oui papa tozo kayo. Lukombo, papa Lukombo. Tozo ka papa Lukombo. Maka mama zoloba, iza bongo vema. Soko tali mboka yuti na libulu. Avec fachi betonne, mwane kuto mwa linyere. Na pandaba konferansi nyonso. Frank Diongo ati ya bloga lusa wana, iza kitoko te. Frank Diongo suka mwa libanga, regreta sa fachi betonne kutati usiye. Alo ati ka izo, ati ke en wana ya mabembe, tu nyongo te. Dwa na posa, mboka lusa tonge kene ligoso. Merci beaucoup. Merci beaucoup papa. Moi mboka okobana yo pambate to kokita na biso déjà malé mbé aussi ça maso na biso to le badai ko lobela mambo etali bongo mwana mboka Corneille Nanga depuis exil. Oui, na pesi na merci na ba intervenant na biso. To sepeli parce que to moni ke mission ezo landa ma vraiment en direct na Congo Mobimba. Merci beaucoup pour la participation na bino même boza na musika appel ya suka ezo landa biso merci. Allô? Beaucoup. Allô? Oui, maman. Asmara. Mbote na yo. Bonjour. Comment nani? Mbote mama. Kombo nani? Kombo nanga mama Prudence. Oui mama Prudence ozo kayo. Na beni bino la Don Bosco. Tozo yo kayo. Na lo di ko, malo ba mama o. Malo ba o mama zo lo bazala plateau. Azo lo ba mama la. Po di to ko na ko futa mi nerval. A Don Bosco. La charge du hour. Pour madame, on cher, il est là. La grâce à président de la République, on fout à tout une énergie. Yango, Batika Fati Beton, à Banda, à Salam Sala, à consommer une salle à la lire, parce que vous avez un peu la lire. Dans la porte à la présidente, la vie, nous, la moque. Sauf Yango, à Tika Bisso, à Tika Bisso, à Tika Bisso, que nous avons un bois, on a dit, nous avons un bois. Merci beaucoup maman. Moi mboka nimbombo. Merci beaucoup na maman Prudence. Na jo profiter et moi entre parenthèses pour na koloba ko senga na monsieur le gouverneur ya ville à Kinshasa na
Don Bosco nzela ya kimbwala kolongwa na pompage nzela ezalite soko pusani moke oleki pompage pozo nzela o ezo kende Don Bosco na kimbwala nzela ezalite nzela ezali ya mabele mabanga ya minene nzela ezate soki bokoki ko chape programme o likambo o na programme ya banzela o bazali ko bongisa pour que ba bongisela bana ya Don Bosco na kimbwala nzela nzela ezali malamu te mama même likolo ya moto nazalaki likolo ya moto pasi nzoto pasi siko natali bandeko na ngawa na babimaka chaque jour tongo pokwa transport o ekoyi kolongola bango pompage ti kuna na kimbola na fin fond ezalite ezaka ka ba moto mais en tout cas deux moto un moyen systeming appel ya souka po na lelo na programme na bango. Allô, allô, bonsoir maman. Bonsoir papa, comment on a bengi biso depuis mboka nini to province nini? Allô, oui papa, to zo kayo. Oui, pour ma cambo ya gratuité maman a zo ba son. Non, non, ma cambo ya faire du gratuité ma cambo. Bona makambo ya buzoba biso to ba kongole to koli to bomba ye to zomo makambo dinga to sali lo suku me miye a zokosa en tout cas za d'accord na yete lo buti ke meme ta lupi ya ma edu kuta e daraka lo kuta biso ngana za na damu te ide pese me ke pa pe te gen makambo zo sala e zali vraiment ya solo makambo yo ba to ba prezre a sala po po preske e linga ye alors vraiment mba papa prang donc to che a l'écart. Il y a un peu de caractère. Si on a vu 2%, je ne sais pas si je suis. Merci beaucoup. Oui, maman, pour conclure, toi aussi, ça va, ma soeur, on a vu ça, mon connaît. Le Cambouana, na ezali doléances à la population pour na gouverneur, na biso pour na nzela ya bana ya Don Bosco, na Kimbwala, zele za la malamu. Alors, likambo ya ndeko nanga après déclaration a sali fuite. Tozo ndeko msusu. Allô? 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 Oui, bonsoir. Bonsoir maman, kombo nanyo bengi biso wapi? Kombo nanga maman Ngalula, la bengi yo na komina limete. Oui, maman Galula, tozo yo kayo, maman Galula, na biso. Naina lo baboy. Omoni, maman Bombo. Na solo ka penza, na ta eko perde na plateau pour na bato kwa ba Franky Diongo, na bato nyo so bo lo ba wana, foma na ebite. To kia ta baboy kondima, président Félix. Confiance na bango e kondima, ta bango ke, aosa makambo e salamana nuste. So babo kondi mana conscience na bango kondi ni sabango. Alo baka nga ni noko na bango, bati kako mema, tata na na jiswa. Se di bo jiswa, yete po azama yele, aza beni, nza menda te plasa la mouta okoke azate. Se tu. Merci beaucoup, maman. Merci. Merci maman Galula, merci beaucoup. Ezali, il faut que la mousaba na mbouba parce que batouana baza na distraction à ma case. Allô? Tous ondes comme susu. Allô. Oui, allô maman. Oui, allô papa, comment on a bien dit ça wapi papa na biso. Papa pasteur mabanga. Oui, papa mabanga. Pasteur mabanga na bien na musali hein. Oui, papa. Je remercie d'abord président République d'abord Joseph Kabosenga. Na mboka to bote ya sala. To moni ata ke président azala souci ya mboka na wazo sala kuna mboka na te dindaki. Ne to mona bandi ko bimisa ngo to ko zo valer na kati ya mboka. Mais bo senga na ngeza boye na zo bengo na za route mo kali pembeni. Mais il faut dire ben secteur ba vérifier ben col oyo bana bota ya gratuité en ce moment mama. Il faut ta la ba mo ko kombe de bana sal mo ko samba na septembre. Donc elo ko na zo senga ngo na bizatra mais to za vraiment la confiance à président république na tout na sous wana mama. Merci beaucoup papa. Merci papa papa pasteur naebi ke saturation zawa mama naebi ke campagne ya il n'y aura pas école sans ban ezali en cours ministre Tony Mwaba azali ko continuer nango na banzi ba école wana ba kopesa baban pour ke bana na biso ba ye ba ko vanda malamu pour ete batanga malamu
Alors, tozongi na likambo oyo etali ndekonanga, ndekonanga asali fuite en avant. Ozo mon. Donc bandeko oyo baza komibenga ba opposant, baza bandeko balingi mboka te. Balingi mboka te ozo mona bango di jour au jour na ba déclaration na kokosa ke bazali na insécurité pour que bato bakote la kabango, ba occidentaux bakote la bango. Or ke biso ndenge papa uti kolobawa, toza lisusu bana mikete. Ba kongole basi ba koli. Ba kongole ba yebi ya malamu na ya mabe. Na tango oyo lelo bozali ba candidat. Mi bongisa. Course nde muto ekokata bino, ba urne nde muto koyeba ke nani aleki nani aleki te. Yango nde muto kokata makamu. Me yako sala ba déclaration chaque fois nde konanga lelo akomi politicien oyo azolinga pesa bato moral. Nde konanga azali na leso akopesa biso te. Azolinga banda politique ya pokwa oyo ekosunga yete. Loba ya malamu oyo yo omoni ke ezali ya malamu me ya kokosa ke nazali na insécurité. Ba candidat baza ebele awa tomoni bango. Tomoni place mbake koboma mutu te, tomoni mutu aza na insécurité te. Mais pona nini bango soki basali ba déclaration na bango po ba telemisa ba tuna bango oyo bakote la kabango, il faut akosa ka ke nazo bata ma quelque part na ke kobomba ma epai boye parce que bazola ndela ngai parce que lelo na butu na lalite parce que lelo ba ko betela nga porte botika ndelo kuta. Soki yo yebi kozali candidat, mi bongisa. Mi bongisa, toko mapena tango ango ya maponami, ezali peuple nde muto akokata makambo wana. Eza président de la République te, parce que yepa kozala candidat lokola bino. Boni boni akoki kosekirize bino te. Boni boni azala na probleme na bino. Ata boza sans probleme eza te, me peuple oyo nde muto akokata likambo mokolo wana. Oyeke boko saka peuple ba faible oyo bazali ba faible en esprit bandimela kabino. Me totika topo na nzela oyo akoloba solo na peuple na biso oyo esalemi te toloba te ke te eza bongo tobanda kobota makambo ya lokute ezali malamu te. Oza candidat milengela na yo, probleme eza nango te. Soki yo milengeli na yo, oza na yo na batu na yo, bakovote yo ata yo bimi na deux voix. Kadima koyebisa biso tango bakotanga ke yo bimaki na deux voix. Oyo pe akozalaka kozala vainqueur bakotanga ye kazali vainqueur ole akobanda fuite en avance sikoyo bobanda makambo ya lokuta juste pona kopesa bana mboka pasi ezali malamu te. Ndekonanga il faut otika biloko ozosala wana ekosunga yo te parce kozali candidat ata okimi, c'est à dire suka nango kozonga pour que oya kopesa candidature na yo sikoyo wana nde bakolanda yo te. Si koto lo babongo bakolanda yote na tango wana na moni eloko oyo nde konanga zolinga ame mate parce que akozala candidat ye moko te pe ba candidat mususu bakobakama bakozala même 20 même 30 ezali kaka urne nde moto kokata biso. Matonzi na yo mwana mboka ani mbombo na ndenge ibongo na kosombitinya oya yo makanisi na bosuki sipenza okolobani na maimanso ibongo na kosolola na oyo esika. Oui, na kosili sa na pesi nanu merci na ba intervenant nyonso oyo ba intervenir et durant une heure du temps ya émission na biso to pesi bango merci et basuki sakaka lelote toza pe na posa na bango ba continuer chaque vendredi na même heure soki toza na émission ba participer quand même de loin. OK, naza ko inviter pe batu oyo bazali ko tout na biso. Et pour la makambo etali partu, numéro nange ezali 089 61 16 990, 089 61 16 990 ezali WhatsApp. Okoki kotinde langa message pour na koyeba ndenge ya kwadere na kati ya MLPR na kosunga yo na ba procédure ndenge nini ezali. Topesi merci na bana mboka nyonso obalandi biso na pesi ope merci mama Ange na Régie Mobimba pe topesi merci o tokoki kobosa na te ezali pasteur Roger Baka oyo azali toujours ko renouveler confiance na ye et pa ya biso ba aigle révolutionnaire ya MLPR pe et pa inanga moko pour que chaque vendredi na mama nangai Ange toza la isika oyo pour que tolobela makambo oyo ezali actualité ya mboka pe na keko pesa mbote na représentante na biso mama Emiliane na kati ya Londres pe na ba représentant nyonso ya MLPR na Katanga na Bandundu na Équateur
et bisika nyonso bozwami na pesi binombote na bosani pete bana ya izipa oyo ba ingénieur ba collègue nangai esika bazali na pesi pe bango mbote pe na ba nyonso Andrea ba tunyonso na pesi binombote tellement que boza ebele na pesi binoka ka mbote pe ba pesi na bino Matonzi na yo mwana mboka animbombo na ndengo sombiti nyo yo makanisi pona o etali bongo ekolo Kongo pamba te toza na mosusu te na we sika totonzi obotonzi Merci beaucoup Bande ko balandi masolo na biso a mukona lelo ekomi bongo na suka ezalaki pona bino mwana mboka animbombo Oyo ya MLPR ndeto eba kibongo na koyamba na oyo esika oya yakipo na kosombitinya oya ye makanisi pona oyo etali bongo ekolo Kongo pambate toali na mosusu te soki olobeli Kongo te tokolobela nini to tokolobela nani ezalaki ngai wabino onje mpoi nazalaki na konte ya presentation ya magazine na balobeli ya moko na lelo matonzi mingi na bino baye banso boyi bozalaki penza wana l'écoute bolandi biso de partout merci na bapel na bino bo continuer toza wana partir ya 17h donc mardi mercredi jeudi vendredi Toza wana parti ya 17h balobeli ezali wana bo recharge ka deja donc tant que tozo banda bino pe bozo kota mbala moko po emission etambolaka na biso na bino boko somto ko sombiti nyama kanisi esika moko donc tozo bimisa bakonzi bazo yoka oya kozwa pe baza kozwa bachabongo na misala oyo po lingole kana kati ya emission balobeli benga kana ba numero wana tokoye bande ni tokubongisa yo pe koya kovanda na kiti oyo okolobela pe oya yo makam oyo etali bongo ekolo Kongo yo bengaka na ba numero wana na tonzi bino botonzi équipe technique mobimba merci mwana mboka Yoshi mwana mboka Fia Lungela mwana mboka Doris Bokola Dadi Biatango mwana mboka évangéliste Roger Baka matonzi na espace kitoko pesa na ba imboka pona koya kolobela o etali bongo ekolo Kongo na tonzi bino botonzi botika la malamu kimio mabota mabiso kolo nzambe apambola biso tokutani bongo mardi na 17h pona koya kolobela bongo ekolo Kongo bye